moto nyonso akondima ye apebisama te me azwa bomoi na seko. Tant toyoki bonne nouvelle, toyoki sango malamu, nde ememi vi kati na bomoi na biso, tokomi bana ya Nzambe na bolingo na ye, tokoti na droit ya kobénéficier ba promesse na ye. Loi eblokaki biso wana nanu Yesu akufaki te asekwaki te. Mais esengo na biso bana Nzambe po Yesu akufa asekwa. Toasu na se ya malédiction ya péché adamique te. Galates chapitre 3 verset 13, Bible elobi pour la malédiction ya loi, Christ akufaki pour na masumu na biso, amemaki masumu na biso. Donc il a affranchir biso. Vie na biso e dépendre sur na loi te. Pour loi ebande ko permettre muto azala justifier te. Mais Nzambe na bolingo na ye a justifier biso. Toi sous na se ya malédiction te. Soki tozongi na Romains 6, 14, batalisi biso biloko mibale ya mutuya. Balobi lisumu eza susu na bokonzi likolo na biso te. Pona nini? Poto vivre na temps ya loi te. Temps ya loi eza temps ya malédiction. Ba blocage, ba lien ya famille, ba malédiction, ou bazwa vie na yo batia yango na cimetière. O bazwa vie na yo batia yango na zamba, ezalaki na pouvoir likola bomo na biso ndenge tote koloba na Galate 3:23 wana nanu kondime moni samaki te, loi eblokaki biso. Po base ba malédiction nyonso o ba lia famille ba coutume ezalaki loi. Mais Nzambe na bolingo ne tango Yesu akufi asekwi foi emonisami to asuna se ya malédiction ya loi te. Quand tout dit que dans Romains 6:14, babi pour nani tozo vivre na terre ya loi te, lisumu eza na pouvoir likolo ya bomo na biso te, po tozo vivre na terre ya loi te, mais to vivre na terre ya grâce. Mbote bandeko na ngai na bolingo nkolo Nzambe abateli biso tonamuki susu tomoni mokolo na lelo tolingi koyoka nini Nzambe abongisi mpona biso yango nde nzela alobiko na biso. Ngai ndeko na bino Dr Ben Kulu. Nzambe amoni malamu na nzela na nga alobela biso na mama likambo na biso oyo tokolobela na oyo etali baptême d'eau. Toyekola baptême d'eau eza nini, baptême d'eau importance nango eza nini, na baptême d'eau tozo bénéficier nini. Nzambe aza malamu, tokolekisa ntango na biso te, tokozonga na makomi, tokotanga teste na biso oyo kopermettre biso na nyonso tokolobela kati na sika oyo na kokambama na molimo mosantu. Tozwi na Marc chapitre 16 verset 15 à 16 na kotanga makomi na Nzambe. Biblia elobi puis il leur a dit, allez partout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute création. Verset 16.
Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Awa Yesu Kristo azo recommandé bayekoli na ye na oitali sango malamu pe kobatisama. Amonaki kati na bayekoli na ye na nzela na kosekwa na ye bazalaki na incrédulité. Babandaki kondima te mpona lisekwa na ye. Mitema na bango ezalaki kilo. Ko Yesu aye koasire bango. Abina bango bokende mokili mobimba. Bomema sango malamu. Na bikelamu nyonso na batu nyonso. Mutu oyo akondima yende akobika. Mutu oyo akondima akobatisama yende akobika. Donc Yesu azotalisa biso eloko moko très important. Azolobela biso na sali pe na baptême. Akangisi sali na baptême. Baptême eza nini? Baptême eza elembo ya kokufa pe ya kosekwa na Yesu Kristo. Baptême ezo permettre sali ya mutu ezala complet. Donc bakoki kokabola sali na baptême te. Yesu a recommandé bayekoli. Abi bokende bomema sango malamu. Mutu nyonso akondima akobatisama nde akobika. Donc baptême d'eau est très important na bomoi na biso bana nzambe, na bomoi na biso batu ba oyo tondimi Christ Jésus, ba oyo tondimi sango malamu kati na bomoi na biso. Babi moto akondima akobatisama yende akobika. Tozo kende malembe malembe. Alobaki baptême d'eau eza elembo ya kokufa pe ya kosekwa na Yesu Masiya. Tokozonga susu na nzela ya liloba nzambe. Malembe malembe toyekola baptême d'eau, toyekola sali. Po baptême d'eau bakoka bolango na sali te. Donc baptême d'eau zo permettre sali ezala complet na vie ya moto. Tozongi na makomi na nzambe. Na Romains chapitre 6. Verset nango 1er jusqu'à 4. Nini makomi na nzambe lobi. Romains chapitre 6 natangi. Que dirons-nous donc? Demeurerions-nous dans les péchés, afin que la grâce abonde? Loin de là, nous qui sommes morts au péché, comment vivons-nous encore dans les péchés? Ignorez-vous que nous tous qui vous a été baptisés en Jésus-Christ, c'est à sa mort que nous avons été baptisés. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême d'eau, par sa mort, afin que, comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, de même nous aussi, nous marchons en nouveauté de vie. Donc, baso le belabiso, balobi loko la grâce finiki. Ndeto umela na masumu. Potre Paul habité. Abi biso ba oyo to batisami na Yesu Kristo. To kufaki na ye na kufa na ye. Tango to bimaki na mai, donc to sekwaki elongo na ye esengeli to banda kotambola na bomo ya sika. Toujours mon baptême d'eau est très capital na vie na biso bana nzambe. Eza elembo ya kokufa pe kosekwa na Christ Jésus. Lelo soki toujours le bela sali po Yesu akufaki, asekwaki po na lobiko na biso, alimbisi masumu na biso.
soki yesu akufaka te asekwaka te tolingi kolobela sali te sikolo mpo tobénéficie na sali wana eza na baprocédure oyo nzambe na bolingo na ye amoni malamu tobénéficie na nyonso yesu akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na biso. Procédure ya liboso eza baptême d'eau. Balobi ntango moto abatisami azindisi ye na mai elembo ya kokufa na yesu kristo, ntango babimisi ye na mai eza elembo ya kosekwa na yesu kristo. Ezopermettre motu aparticipe na nyonso yesu akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na biso. Tokomona importance ya baptême d'eau malembe na message na biso ndenge tozopusana. Nautaki koloba ke baptême d'eau ezopermettre sali ya mutu ezala complet. Donc mutu nyonso andimi Christ Jésus soki abatisami nanu te bazindisi ye na mai pe babimisi ye, donc sali na ye eza complete. Tokomona eloko ya liboso nini oyo baptême d'eau ezomema na bi ya bato. Mais topusana malembe yesu ntango arekomande bayekoli abi bokende mokili mobimba boteya sango malamu, aprécise malamu. Totala nanu kalite ya bato oyo baza na makoki ya kobatisama. Eza n'importe qui te oyo akoleka na nzela na mai na kufa pe lisekwa na Christ Jésus po aza na kapasité ya kobénéficie nyonso oyo yesu akokisaki na ekulusu mpo na lobiko na biso. Bato nini baza na droit ya koleka na nzela ya baptême d'eau po sali na bango ezala complet na nyonso oyo yesu akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na biso. Bato nini oyo bakozala na kapasité ya kobatisama po babénéficie na nyonso yesu akokisaki na ekulusu kati na bomoi na bango. Yesu abi bokende, ayebisi bayekoli bokende boteya sango malamu na bato nyonso bakondima bakobatisama nde bazwi lobiko. Première catégorie ya bato baza na droit ya kobatisama. Jean chapitre 8 verset 32. Bible elobi bokoyeba solo nde ekokangola bino. Donc bato oyo bazwi connaissance ya liwa pe lisekwa ya yesu ememi nini nde bango baza na droit ya kobatisama. Po connaissance eza mutu, connaissance eza Jésus Christ. Ntango bato bazwi connaissance ya liwa pe lisekwa na nyonso yesu akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na biso. Jacques chapitre 2 verset 10 Bible elobi mutu moko azalaki justifie na loi te. Donc soki otosi mibeko mwambe, soki ozangi kotosa mibale, oza coupable, oza juste te. Po péché adamique ebande kopermettre bato bazala justifie te. Or la sacrifice à Christ et Jésus sur la croix na nyonso ayaki kokokisa mpo na lobiko na biso, mpo na kosomba biso, kolongola biso na bowumbu ya lisumu, na bolingo na ye atiki lola aye asopi makila na ye mpo na lobiko na biso. Po sali wana ezala complet, yango alobaki moto akondima akobatisama nde akobika kati na bomoi na ye. Arekomande bayekoli bokende boteya sango malamu. Donc première catégorie nauti koloba mutu oyo aza na makoki ya kobatisama po abénéficie na nyonso Christ akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na ye, eza bato bazwi connaissance, bato bandimi yesu lokola mwana nzambe, bato bandimi ke yesu nde aza tata na bango, bato bandimi ke yesu nde alimbisaki masumu na biso. Soki tozongi na makomi ya nzambe na Romains chapitre 8 na verset nango 3,
biolobi Zambe na bolingo na ye azwi masumu na biso a condamné yango na vie à Christ Jésus. Donc kozanga botosi ya Adam na jardin d'Eden lisumu wana nde elongolaki biso na nkembo ya Nzambe. Toaki na droit ya kobengama bana Nzambe te. Toaki na droit ya sali te. Mais Nzambe na bolingo na ye atindi mwana na ye Yesu Kristo na nzoto lokola ya lisumu. Yesu asalaki lisumu te. So tozongi na makombe ya Nzambe. Na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21. Balobi ayebaki ata lisumu te, asalaki ata lisumu te. Mais azwaki lisumu ayonanga alataki yango na nzoto na ye po amema yonanga to koma juste liboso ya Nzambe. Donc bato oyo baza na droit ya kobatisama. Eza bato bana connaissance ya parole. Na nzela koyoka sango malamu o Yesu a recommandé na bayekoli bokende mokili mobimba boteya sango malamu na moto oyo akondima akobatisama nde akobika kati na bomoi na ye. To bato bana facilité bana capacité ya kozwa sali ya kobénéficier nyonso o Yesu akokisaki na ekulusu pona masumu na biso ye asalaki lisumu te na komaki lisumu alataki lisumu na biso. Eza bato oyo bazwi connaissance ya nyonso Yesu akokisaki na ekulusu. Babi bokoyeba solo ekokangola bino. Solo oyo bazolobela eza moto, eza Yesu Kristo. Nzambe apungisaki vie ya Christ Jésus lokolo offrande pona kolimbisa masumu na biso. Yango Yesu a recommandé bayekoli abi bokende mokili mobimba boteya sango malamu. Or Jean chapitre 3 verset 36 Bible elobini moto oyo akondima mwana na Nzambe azwi bomoi na seko. Mais moto oyo akondima mwana na Nzambe te kanda na Nzambe eumeli likolo na bomoi na ye. Siko bomoi na seko o tozolobela kati na sika oyo kokokisama mobimba na yango eza na bilema na yango. Elema ya liboso tozo souleve eza baptême d'eau. Eza elembo ya kokufa pe ya kosekwa na Yesu Kristo. Donc faut moto aza na connaissance ya parole. Moto a comprendre importance ya Yesu ayaki na mokili. Lelo soki tobengami bana Nzambe eza po Yesu asopaki makila. Amemaki masumu na biso na nzoto na ye moko. Yango Romains chapitre 8 verset 1 bilobi tango moto azwi boyebi na bato nyonso bazwi connaissance ya Christ Jésus bayebi ke Yesu akufaki mpona masumu na bango asekwaki mpona lobiko na biso. Bible elobi eza na condamnation moko te. Eza na condamnation moko te. Po péché adamique ebande ko permettre moto azala justifier liboso ya Nzambe te. Bible elobi bato nyonso basumuki balongwe na gloire ya Nzambe. Donc tolongwaki na gloire ya Nzambe. Tobimaki libanda metala Nzambe na bolingo na ye aye pona kozongisa biso kati na nkembo na ye. Mais lokola aza Nzambe na bolingo ayebaki banzela nini oyo ya koleka po biso bato tozonga kati na gloire na ye, po biso bato tozwa sali na oyo nyonso akokisaki na ekulusu mpona bomoi na biso. Ntango moto azwi boyebi ya koyeba importance ya liwa pe liseko ya Christ Jésus nde moto wana aza na kapasité ya kobatisama. Tokotala deuxième catégorie ya bato oyo baza na kapasité ya kobatisama. Bongo na nsima na yango tokokota na mozindo ya koyeba importance na premier point na biso baptême d'eau ezomema nini.
na vie ya bato nyonso oyo tozolobela baza capacité ya kobatisama mpo sali na bango ezala complet. Donc catégorie ya mibale bato baza na capacité ya kobatisama eza bana ya Nzambe. Jean chapitre 1 verset 12 ba oyo nyonso bayambie ba oyo nyonso bandimi ye apesi bango bokonzi ya kokoma bana na ye. Na recommandation divine oyo arekomandaki baapôtre abi bokende boteya sango malamu, mutu akondima akobatisama ye nde akozwa lobiko. Donc mpo mutu azwa lobiko na nyonso Yesu akokisaki na ekulusu kati na bomoi na ye, eza bato oyo bakomi bana na ye na nzela koyoka sango malamu. Tozoloba bien, tozotia sete place wana. Eza na message mosusu te oyo ekomema sali na vie ya bato soki sango malamu te. Tolobaki sango malamu tozozongela eza liwa mpe lisekwa po toparticipe na nyonso oyo Yesu akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na biso. Nzela oyo ya malamu Nzambe amonaki na bomoi ne mpo na bomoi na biso bato eza bateme d'eau. Balobi biso tokufaki na ye, tosekwaki na ye. Esengeli na biso tobanda kotambola na bomoi ya sika. Donc tozomona bateme ezo permettre bato ba bénéficier nyonso Yesu akokisaki na ekulusu kati na bomoi na bango. Eza na importance. Donc bato bakobatisama eza bato bandima Yesu. Apesi bango pouvoir ya kokoma bana Nzambe. Bateme oyo tolobela kati na sika oyo eza na se ya drapeau te. Eza na mai batoki na kopo te, basopeli mutu na mutu te. Bateme oyo tozolobela eza kozingisa mutu na mai. Yesu arekomande bayekoli na ye abi bokende mokili mobimba bokomisa bato bayekoli na ngai. Donc soki mutu azwi connaissance ya liwa mpe lisekwa ya Christ Jésus te, aza na capacité ya kobatisama te mpo sali na ye ezala complet. Donc tango mutu azwi connaissance ya liwa mpe lisekwa ya Christ Jésus na nzela ya sango malamu, tango mutu ayoki yango nde mutu akomi mwana Nzambe. Nzambe azwi so ya adoption, Saint-Esprit aza so ya adoption. Nzambe andimi biso lokola bana na ye na nzela koyoka sango malamu. Sango mususu te, sango malamu. Tanga malamu Bible esika tote kotanga na Marc 16, 15 à 16. Recommandé bayekola bokende mokili mobimba bomema sango malamu. Donc sango ya lobiko na biso bato lelo soki toza bana Nzambe, toza na droit ya guérison, toza na droit ya kobénéficier ba promesse Nzambe po toyoki sango malamu. Na nyonso Yesu akokisaki na ekulusu mpo na bomoi na biso. Toza sauvé. Biso ba oyo toaki na droit ya kobénéficier susu ba promesse te. Mais lelo tokoti na droit ya kobénéficier ba promesse. Galates chapitre 3 verset 23, Bible elobi nini? Bible elobi wana nanu kondima emonisamaki te, loi eblokaki biso. Or tango bazolobela kondima bazolobela liwa mpe lisekwa. Donc soki Yesu akufaka te asekwaka te bakokaki kolobela kondima te. Babi Yesu tango nanu akufaki te asekwaki te tozalaki bloqué na loi. Jacques 2:10 mutu moko azalaki justifié te. Mais tala bolingo ya Nzambe. Yolobi tango Nzambe alingaki biso bato na mokili. Jean chapitre 3 verset 16. Atindi mwana na ese moko na likinda. Pona nini? Moto nyonso akondima ye apebisama te, mais azwa bomoi na seko. Tango toyoki bonne nouvelle, toyoki sango malamu, nde ememi vi kati na bomoi na biso tokomi bana ya Nzambe na bolingo na ye, tokoti na droit ya kobénéficier ba promesse na ye.
loi eblokaki biso wana nanu Yesu akufaki te asekwaki te. Mais esengo na biso bana nzambe po Yesu akufa asekwa toasuna se ya malédiction ya péché adamique te. Galates chapitre 3 verset 13 Bible elobi pona malédiction ya loi Christ akufaki pona masumu na biso amemaki masumu na biso. Donc a affranchir biso vie na biso e dépendre sous na loi te. Pour loi ebande ko permettre muto azala justifier te. Mais nzambe na bolingo na ye a justifier biso. Toi suna se ya malédiction te. Soki tozongi na Romains 6:14 batalisi biso biloko mibale ya mutuya. Balobi lisumu eza susu na bokonzi likolo na biso te. Pona nini? Po to vivre na temps ya loi te. Temps ya loi eza temps ya malédiction. Ba blocage, ba lien ya famille, ba malédiction, ou bazwa vie na yo batia yango na cimetière, ou bazwa vie na yo batia yango na zamba. Ezalaki na pouvoir likolo bomo na biso ndenge tote koloba na Galate 3:23 wana nanu kondime monisamaki te loi eblokaki biso. Po base ya ba malédiction nyonso o ba lien ya famille ba coutume ezalaki loi. Mais nzambe na bolingo ne tango Yesu akufi asekwi foi emonisami to asuna se ya malédiction ya loi te. Parce que tout koloba na Romains 6:14 babi pona nini tozo vivre na temps ya loi te lisumu eza na pouvoir likolo ya bomo na biso te po tozo vivre na temps ya loi te mais to vivre na temps ya grâce. Eza faveur imméritée. To méritaki na biso te. Tosumukaki na nzela kozanga botosi ya Adam na jardin d'Eden ndenge Romains 5:12 elobi liwa esimbi bomo na batu nyonso babénéficiaki malédiction wana babénéficiaki désobéissance ya péché adamique nde loi ezalaki na pouvoir likolo ya bomo na biso. Mais lelo toza affranchi tokangolami tobika kati na bomo na biso lisumu eza na bokonzi likolo ya bomo na biso te mpona bolingo ya nzambe oyo emonisamaki na ekulusu atindaki mwana na Yesu Kristo asopaki makila mpona lobiko na biso. Abina bayekoli bote ya sango malamu. Donc tozomona ke eza na sango mosusu te oyo ekomema sali na vie ya bato soki sango malamu te soki liwa mpe lisekwa te. Donc liwa mpe lisekwa Yesu Kristo sango wana kaka nde komema sali. Tolobi catégorie ya liboso bato bakobatisama mpo sali na bango ezala complet. Donc eza bato bazwi connaissance. Nzela connaissance wana tango zwi deuxième catégorie ya bato o bakobatisama mpo babénéficie nyonso Yesu akokisaki na ekulusu mpona lobiko na biso bato na se na moi eza bato oyo bakomi bana ya Nzambe. Donc tango ndimi Yesu akufaki alimbisa masumu na yo okomi mwana ya Nzambe. Romains chapitre 8 verset 15 Bible elobini molimo mosantu azotatola na mitema na biso ke biso toza bana ya Nzambe. Or bana Nzambe kaka baza na droit ya kobatisama kati na bomoi na bango. Nzambe aza malamu, Nzambe alingaka biso, Nzambe akotika yo te. Na nyonso akokisa na ekulusu mpona bomoi na biso. Nzambe atalisi bolingo na ye a justifier biso condamnation moko te eza na vie na yo. Acte chapitre 13 verset 39 Bible elobi Bible elobi oyo loi ya Moïse ekokaki ko justifier biso te. Batu babande kosala effort na bango ya komema banyama mpona kosopa makila po bazwa kolimbisa ya masumu. Me masumu ya batu ebandaki kolongwa te
mutu moko azalaki justifie te. Bible elobi oyo loi ya Moïse ekokaki kojustifie biso te, mais na sacrifice ya Christ Jésus. Bible elobi toza justifie na makambo nyonso na bolingo ya Nzambe. Or justification oyo Nzambe a justifie biso et dépendre na demande na biso te, et dépendre na amour na ye moko, na bolingo na ye moko. Soki tozongi na Romains chapitre 3 verset 25 à 26 pour tokende ko chite tolobela premier point na biso na nzela message na biso ya baptême do tokoye kolango ba moi ndenge molimo mosantu ekokamba biso toyeba eloko ya liboso baptême do ememi nini na vie na biso. Romains 3 25 à 26 bilobi wuta ebandeli ya mokili tango Nzambe azwaka likanisi ya kosala mokili. Bible ezo préciser malamu asi abongisaki vie ya Christ et Jésus lokola mbeka oyo ekolimbisa masumu na biso. Donc profondément tozomona Nzambe aza Nzambe ya grâce, faveur imméritée. To méritaki na biso te, biso mutu tosengaki Nzambe te po Yesu akufa po biso tobika tozwa kolimbisa masumu te, mais Nzambe na bolingo na ye moko yambo mokili ekelama asa bongisaki vie ya Yesu Kristo pona kolimbisa masumu na biso. Nzambe aza bolingo, Nzambe alimbisa masumu na biso. Soki lelo tokomi basantu, soki lelo tobengami bana Nzambe na nzela koyoka sango malamu, tokomi bana Nzambe alimbisi masumu na biso, tozwi sali. Mais sali wana po ezala accompli, ezala mobimba na yango, yango siko tolingi tolobela na message na biso ya baptême do tolobaki eza elembo ya kokufa pe ya kosekwa. Or sali bakokabola ngo na baptême do te. Pour baptême ezo permettre bato ba bénéficier sali complet. Soki totali makomi na Nzambe na premier point na biso baptême do ememi nini, tobanda olobela ba point mais tobandaka kotanga test na biso, tobanda kozongela yango na kokambama na molimo mosantu akosunga biso, tobanda obimisa ba point oyo tokodévelopper na nzela ya message na biso ya baptême do na ba enseignement na biso oyo tozoyekola na kokambama na molimo mosantu. Eloko ya liboso baptême do ememi na vie na biso na Romains chapitre 6 verset 6 balobi bomoto na biso ya kala ekufi pe lisumu adamique eza su na pouvoir te na vie na biso. Importance ya liboso ya baptême do elembo ya kokufa pe kosekwa na Yesu Kristo. Donc ezo détruit péché adamique dont lisumu oyo Adam azangai kotosa mongongo ya Nzambe na jardin d'Eden. Bilobi lisumu wana ememaki bato nyonso basumukaki pe tolongwaki na nkembo ya Nzambe. Mutu moko azalaki justifie te. Na nzela lisumu wana toaki na droit ya kobénéficie bapromese ya Nzambe te. Po loi eblokaki biso wana nanu kondima emonisamaki te. Mais Nzambe na bolingo na ye atindi mwana na ye Yesu Kristo. Yesu asopi makila mpona lobiko na biso nde arekomande bayekoli alobi bomema sango malamu na mokili mobimba mutu oyo akondima. Donc sali eza na quiconque quoi, mutu akondima même nationalité nini aza nango ezo dépendre kaka na kondima. Tango ndimi ke Yesu asopaki makila mpona bomoi na yo, Yesu ayaki na mokili mpona kodétruire péché adamique ozwi sali. Donc tomoni importance ya baptême do yango bakokabola yango na kondima te, bakosepare yango te. Biolobi mutu akondima kobatisama nde azwi sali. Donc pour sali ya mutu ezala complet esengeli mutu abatisama na mai.
Pour baptême d'eau, ils ont détruit le péché adamique. Donc, l'issue oyo Adam asalaki uta na jardin d'Eden, azangai kotosa mongongo ya Nzambe. Tango mutu andimi Yesu, azwi connaissance, tango mutu azwi connaissance wana epesi capacité akomi mwana ya Nzambe. Tango mutu akomi mwana ya Nzambe, siko abatisami, akufi pe asekwi na Yesu Kristo, nde na nzela ya baptême d'eau, péché adamique eza sous na pouvoir te. Libre. Oza sous na se ya malédiction te. Condamnation moko eza te. Pona bolingo ya Nzambe. Na nyonso Yesu akokisa na ekulusu pona bomoi na biso. Nzambe aza malamu. Na bolingo na ye amonaki malamu alobela biso na temps oyo. Na banza topusani na biso vraiment na pembeni ya kosukisa. Mais tokobondela mpona bandeko nyonso bakoyoka susu message oyo, Saint-Esprit asala quelque chose na vie na bango na bondeli bapoint oyo etikali mbala nsima to bandokende nango malembe lelo totalisi premier point ya importance ya baptême d'eau. Tolobi baptême d'eau ezo permettre péché adamique ezala détruit. Pour péché adamique nde ezalaki base ya ba malédiction, yaki base ya blocage. Oyo bazwa vi na yo batia yango na kunda, oyo bazwa vi na yo batia yango na zamba. Fox nango ezalaki loi. Mais tango Yesu asopi makila a franchir biso oyo loi ya Moïse ekokaki ko justifier biso te, nde na nzela na grâce toza justifié na makambo nyonso, toasu na se ya malédiction te. Na bolingo na Nzambe soka bateli biso tobanda koyekola mike moke. Nzambe azwa lokumu. Numéro ya téléphone na ngai tango so oza na posa ya prière, oza na posa ya ba question soki eza otuni biso toko répondre. Numéro ya téléphone na nga ya Orange ezali 089 85 99 642. Nazongeli lisusu mpona kososola malamu numéro na ngai oyo ya Orange ezali 089 85 99 642. Soki question eza obengi biso toko répondre yo na bolingo na nkolo. Nzambe abatela bino abatela biso na sambeli. Nzambe tata na biso lokumu ezonge pa na yo na temps kitoko olobeli biso, na temps kitoko opesi biso boyebi mpo boyebi eza pouvoir ya kolonga na makambo nyonso. Nyonso eza ya yo te, mosika na biso na kombo na Yesu. Totiki ba émission na biso na mikolo ezoya na nzela ya molimo mosantu kosunga kopesa biso capacité na kombo kitoko na Yesu, kombo eleki bakombo nyonso nde tobondela kondima tolobi amen. Merci. Nzambe azwa lokumu.